Na esengo makasi namona ndenge les grands prêtres bayeloba vie wana, toyeba na mikili, toyoka banzembo neti baorphelin banini. Donc vie wana mpenza, donc coup de chapeau na remercier mpenza vie mpona boulot wana asalaki mpenza, félicitation. Donc apesi so courage na bagénération na bango wana, mpona génération na biso na boye yoyebi Aigle numéro 1, kuna génération na bango sikoyo nde baza wana, bavie ebele basi balemba. So ntango baka na génération na bino wana, Aigle ya numéro 1, génération botyaka nani na nani? Po bamisie mosusu bango interpréter banzembo ya bato, babeti nango concert, ozo comprendre, mais biso te. Babino neti mpe bafani mpe da batoni formule 7, toyebi te eske album mosusu eza? Kuna sanduku eza ti. Donc Aigle, malgré tomona baconcert, mais ndeti kaka okotaka mpe mwa studio, azobetaka betaka. Biso nde eza boye, tosenga déjà yango ke komba cage bazwi biso na bandulisi ya mosusu ya mboka oyo ya bagénération wana, bakangi biso na kati ya basale, bakangi biso na kati ya basale moko, tondobisa moko na guitare, moto akota te, mpo bakoyo biso donki mona so batielo mwaka tonton moso ayebi biso likambo na litoi, rien, guitare, tobandi baimprovisation, bachant, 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 bachant. Soki tokobeta 30 chant, osali eleki bien, conseil eleki bien, tolingaka nde boye bato bazo bavie na biso baza kooser vraiment, baza kooser. Donc apesa biso courage na bavie mosusu, omoni teke na nsima na ye mpe omoni bavie na biso mosusu mpe batie badate. Bavie nini? Bavie na biso bawenge batie badate, bavie na biso bawenge batie badate, bavie mosusu mpe batie badate. Nde phénomène atie date, Wenge Maison Mère na le Roi de la Forêt babeta bongo na février, baza bongo na Paris, na baza bongo na Grand Arena na Paris wana, ezalaka kolanda mpe Bayilo. Donc Bayilo moto atie bango poa. Vie ndenge vie Bayilo ndenge abeti wana, aose monte bango misusu bazwi bisu souffle. Bamasa mosusu bandale. Babanda bandule, mais bakatana, babeta so baconcert te. Te na bamasa mosusu mpe na bandale wana babandaka bandule. Esele oyo paka mona bandale. Bakoma na bango baporte parole ya baorchestre mosusu. Donc se bango eza tokokatela bango ata mwa mokokoli ya date, totya bango. Bayebi no mona nuka boza bandele baconcert na bino, tobetana masolo ya Lwanda awa, oyebi ke Lwanda na biso eza koningana. Eza koningana wa bambula ezoya, ezolekaleka, bambula ezobeta mo, ezoka te banini. Yo toyezi biso makambo ya États-Unis, bayebisi biso Fally arate bavisa, azwi te. Ye azalaka nde makasi na Europe, mais na ndenge Amérique kuna, américain makambo wana ayebi yango te. Lisolo oyo ezalaki nini? Yo ozalaka na boîte, nayebi bobengana na ye ya bosololaka, makambo ekendaka, information nini yo ozwi? Bon, nde ezalaki boye, tozwaki na biso bavisa, tozwaki bavisa, tomonaki moyen babise badéplace baye eza te, po deya baconcert déjà ezalaki reporté. Donc il fallait pas bamusicien badéplace baya to faire déplacement, po toyebi, tozalaki na information ke concert eza na date mo ultérieure. Donc mpona makambo ya bavisa wana, donc kolandaka te, po bamédisant ngambo balobaka makambo. Donc nde biso nyonso tomonaki information na suka ke baconcert wana eza su te. Bureau déjà eyebaki ke baconcert, bazwaki déjà information ke baconcert wana eza reporté. Tozwaki information ke faut toreporte baconcert mpona baélection ezalaki na Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence qui produit les temps. Gémido, la télé number one. Gémido, c'est la différence qui produit les temps. Gémido, la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Bonjour, bienvenue à vous, très chers des abonnés, très chers des internautes, hein, bah, Gemilove nyonso, bato bapona Gemidor TV, hein, Gemidor TV, une chaîne YouTube pas comme les autres, hein, balobi chaîne YouTube oyo eye mpenza na makambo quoi, hein, topesi bongo mbote à tout seigneur tout honneur, hein, na boss de yo Nzinga à partir ya Suisse, hein, motema Mabita, Mabita Nzinga, topesi mbote place bolanda biso na Suisse, hein, tobosani te, tomoni mpe bongo Pafai, hein, Pafai Masamba, topesi yo mbote ebele na Luanda, na Casa Azul quoi, Pafai Masamba, topesi yo bambote ebele. Merci na bino bato oyo bopona na bino Gemidor TV, bolandaka biso, esalaka bien ntango tomonaka ke bokomantaka, boza koyeme, bozopartage. En tout cas Gemidor ezokota kota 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 kota, topesi merci ebele. En fait bozala wana toujours, bolanda biso, bocontinue toujours na kolanda biso. Merci na équipe technique toza nango lelo. Toza bongo na moko ya ba warrior, mais seulement que lelo tolinga mpe tosala mwa analyse ya makambo ebele nde ezokende, hein, balobi baconcert ebele eza annulé, toyebi te badate wana pourquoi est ce que artiste Fally mpo bazopesa biso badate, mais badate wana azorespecte yango te. Tomeka mpe kolobela, tomonaki bongo mpe soulevé Bayilo Kanto abetaki bongo na ndenge ya Paris, hein, Bataclan mpenza ezalaki chez. Toyebi te baconcert oyo Aigle aza nango, akobeta na Marseille, akobeta na Nantes, est ce que makambo ekokende bien? Mpo bamosusu balobi ke shita Aigle, Aigle azokweya déjà na bokasi ya ingénieur Patrick, hein. En tout cas tozosala déjà ingénieur invité na biso, toza na ye. Diogo Thierry Longango, hein, pur petit ya Fally Ipupa. En tout cas, mbote na yo, Diogo. Mbote, Moke Show. Ndenge niko? Kimeza vraiment. Limwe na TV, hein, depuis bokosi kosi bato badati ya lokuta, bobimiseli bato, ozomonana lisusu te, donc olimwe, okomi rare. Vraiment, biso tozalaka na badate ya lokuta te. Tozala badate ya lokuta te. Problème ezalaki mpona élection ezalaki na États-Unis. Yango omoni mwa baconcert wana eza na badate mo intérieure. Biso toza bakolo badate, biso tobanda makambo badate. Na ngai tokóma kutu na wana te. Boni santé? Santé pene ezalaki na calme. Santé calme. Nzambe azobatela te, so azobatela te nde na ngai nazala kote oyo te. Boni basanga Aigle? Aigle lelo, kasi masolo eza lelo ti. Lelo toza na Marseille wana, toza na Concert ya Marseille, ok. Toza na Marseille, toyebika baya kaka nde bamisana oka misika elengi. Mais bayo mikolo Kolo kopa ndule. Mikolo mpe na mikili yango nde tika baconcert ebele ekende mwa basanga mabe. Est ce que na Marseille mpe oza sûr ke tomona baimage te o mwa piaka mwa esalami kuna? Mais bomona ya Bordeaux ti, France wana mboka na biso ti. France mpenza no yaka mboka na biso. Donc wana cope na ekolo, cope bandule, moto azongisa bandule na France ye wana. So tozongi mpenza na baimage, tocontrôle, tomona ata salle moko ta France esika Fally afalia? Rien, rien. Cope andule, cope na biso. Biso tobandi na génération wana, tobandaki bamartyr, toye na France, tobandi, tofungoli baconcert na poto. Donc wana eza cope na biso. Ok, tobeta no basanga badate oyo toyezi biso makambo ya États-Unis. Bayebisi biso Fally arate bavisa, bavisa azwi te. Ye azalaka nde makasi na Europe, mais na ndenge Amérique kuna, Américain makambo wana ayebi yango te. Lisolo oyo ezalaki nini? Yo ozalaka na boîte, nayebi kobengana na yaya, bosololaka, makambo ekendaka. Information nini yo ozwi? Bon, nde ezalaki boye: tozwaki na biso bavisa, tozwaki bavisa, tomonaki moyen babise badéplace baye eza te, mpo deya baconcert déjà ezalaki reporté. Donc il fallait pas bamusicien badéplace baya to faire déplacement, mpo toyebi, tozalaki na information ke concert eza na date mo intérieure. Donc mpona makambo bavisa wana, donc kolandaka te, mpo bamédisant kaka baloba makambo. Donc nde biso nyonso tomonaki information na suka ke baconcert wana eza su te. Bureau déjà eyebaki ke baconcert, bazwaki déjà information ke baconcert wana eza reporté. Tozwaki information ke faut toreporte baconcert mpona baélection ezalaki na mboka. Mais eza mpona tolukela yango date nasi na janvier kala mingi te, bandeko na biso. Donc tosingi kaka, bon, na part ya Aigle taki capitaine ya bawario. Na ndenge ya Lwanda. Na ndenge ya Lwanda awa, nasingi kaka excuse trop mpona bamelomano badeplasaki, bafute babillet na bango, bayaki. Concert eza na date mo intérieure, donc bozala na bino mpenza motema nde na baka, botia motema nde ezala pende neti neva na kati ya morgue, donc pio. Mais ce que à part concert wana ya États-Unis na ya Canada, badate oyo bareporte wana, tomonaki mpe na Ndolo, Aigle asalaki video, ayesi bafani bapropose concert moko entre na Ndolo, entre boye bato baponaki Ndolo. Mais na Ndolo yango mpe botie date, ekomi so jour yango reporté. Est ce que na Ndolo mpe suku ezali mambo ya visa? Te, wana ezalaki mpona po ezalaki baorganisation moto nde kosala mpona bandolo ya libanda. Tomonaki mpo tobatela santé ya Aigle, abeta ndule wana na organisation. Tovandaki mpenza, tobule, tobi te bandule makasi ebele ebele boye engai esala bien te. Ebangisa bino no kobeta na Ndolo? Tomonaki peuple bauti deya koleka na baproblème te, koleka na Martyr wana ya concert ya mosali ya Nzambe. Tomonaki biso mpe toyosa lisusu dégâts lisusu, mpo biso bakolo baplein, toyosa lisusu dégâts. Nga bina lokola capitaine abaki, todose kaka, napesa bina idée na tiombo, todose bo wana. Soki tozongi nde aya wana wana pa, donc yo concert wana eza nango na ndako te, akobima na ye, atamboli, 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 mais pale esikalala. Assure que terrain Ndolo wana mpenza effectivement etondisa yango na Fally Ipupa, parce que tomonaki ndeni bacatholique nyonso ya RDC et puis bamosusu bautaki à l'étranger bayaki, bayambaki pape na espace wana Ndolo, parce que espace wana Ndolo eza tellement monene. Est ce que ezali kobanga te? Fally mwa monaki ke baponi yango, mais est ce que bokoki kotonda? Te, bamakambo minene wana, baplace ya minene, biso moto tobanda yango na génération. Yango benge bofungola so nzela Ndolo. Biso moto tobanda yango, tobanda yango mpe lisusu to tobanda biso, bandi olanda so na nsima. Biso toka baguide. Nalingaki lelo mpena tofandela kaka mpenza mingi Aigle te, même si yo pene elongi ode etekama na masolo ya Aigle. Tomeka kosala nano analyse. Totalaki émission ya émission kutu te, concert ya ve Bailo, ve Bailo Kanto. Après tant d'années azongi na Europe, tomoni concert abetaki na Bataclan. Nayebi te, baimage wana, bato bakoti, bato bazoyemba, bavideo esalemi, esaki yo ndeni? Vraiment, nazalaki mpenza na esengo makasi. Namona ndenge le grand prêtre Bailo, bavie wana toyeba mikili, toyoka banzembo dia neti baorphelin banini. Donc vie wana mpenza, donc coup de chapeau, na remercier mpenza vie mpona boulot wana asalaki mpenza, félicitation. Donc apesi so courage na bagénération na bango wana. Kuna génération na biso nanu boye, yoyebi Aigle numéro 1. Kuna génération na bango sikoyo nde baza wana, bavie ebele basi balemba. Ntango baka na génération na bino wana, Aigle ya numéro 1, génération botyaka nani na nani? Botyaka nani na génération yango? Kasi nde babima na Quartier Latine wana, nde bamasa mosusu babima na bawenge, ye azalaka numéro 1. Bamasa yango banani? Bamasa baza ebele ti na wenge wana, ndenge génération ya wenge babima wana, balongwa ba Maison Mère, balongwa mpe ba JB Piana, donc na génération wana, ye ndenge alongwa na Latino, ye aza numéro 1. Et puis numéro 1 eza bino mo bafan bovota. Te, bango mona bamasa nde bayebiki aza numéro 1. Bacollègue wana ya génération bayebiki aza numéro 1. Ye moto abanda baconcert wana nyonso, na nsima bango balandilaki. Tozonga na lisolo ya Bayilo Kanto. Est ce que eloko wana, parce que mosusu alobi kende mpe Aigle azali na nsima concert ave Bayilo, neti kaka atiaki ye mwa poids banini yango, tomoni ave Bayilo mwa shei mpena na Bataclan. Yo sikoyo omoni masolo yango ndeni? Te, vieux abanda de, vieux abanda na mosala wana liboso na biso. Donc vieux aza na expérience, vieux na expérience ya makambo yango. Donc ti vieux ntango asala makambo ya danger, biso ntango mosusu toalai na segment tona banews ti toyena batalalaka, toyoka nde baalbum ya vieux bani. Donc vieux mpenza, coup de chapeau, mosala eleki bien, conseil eleki bien. Tolingaka nde boye, bato bazo bavieux na biso baza kooser, vraiment baza kooser. Donc apesa lisusu courage na bavieux mosusu. Omoni teke na nsima na ye mpe, omoni bavieux na biso mosusu mpe batie badate. Bavieux nini? Bavieux na biso bawenge batie badate, bavieux na biso bawenge batie badate, bavieux mosusu mpe batie badate. Nde phénomène atie date, hein, Wenge Maison Mère na le Roi de la Forêt, hein, babeta bongo na février, boza bongo na Paris, hein, na baza bongo na Grand Arena na Paris. Wana ezalaka kolanda mpe Bayilo. Donc Bayilo moto atie bango poids. Vieux, ndenge vieux Bayilo ndenge abeti wana, aose monte bango misusu bazwi lisusu souffle. Ah, tomoni kasi kaka batikeli bapetits wana kaka nde babeta banini, basali bien, mpo ndenge eza wana, ndenge asali bongo, bavieux na so de la Forêt mpe bakobeta l'autre, mona baji. Donc concert de Fally asa dévierge déjà France déjà. Asola concert wana yango, babiloko yango moni bana Wenge balingaka te, parce que baloba yango clair, concert oyo phénomène abetaka na Londres nde esalaki mambo efungwama, po tomonaka place afandaka na bakombata sola na bango. Eloko wana soki boboya yango po ani? Na France ezalaki boye mpo bato babeta. Na France. Na France elai mpasi, esika mpena babase ya pena ya bakombata na France, Belgique. Mais ye moko mwana Nzambe, donc élu de Dieu, mo abenga élu de Dieu, ntango aye abeti wana, vraiment makambo tokos. Donc yango wana mutu esalaki mwa bongo. Mais kuna mpe tomona mpe na ngambu mosusu mpe kuna, le 26 avril, hein, balobi Défense Arena, même si balobi bakomba, donc bozocombattre eloko ta makambo na bino, bokolanda makambo ya bato. Te, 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 yo ngai nayebisaka eloko moko: Fally soko oluka adversaire, faut keluka na États-Unis. Ebongo yo mo ntango okonte, ntango olobaka aza numéro 1 ya bato misusu, otya na génération, oyebi bien na génération na bango, ozomona teke mo ozongisika. Na génération na biso aza numéro 1. Sikoyo numéro 1 wana aza neti équipe nationale, léopard ya musique. Akoma sikoyo obundana nde na bato ya libanda. Na biso na ndako na palais, azala na moto abundisaka ye te, otanga nani? Donc nde eza wana, Fally Ipupa Aigle aza na adversaire moko? Te, nakinaka na adversaire te, na Kongo aka na adversaire. So ndenge abetaki Arena, Défense Arena, 40 000 places, tomoni mpe Ferre Gola pa obeta yango awa na le 26 avril, hein, 2025, babillet mpe déjà ekende yango normal. Mais bino bokende bakomba o te, ebandaki boso rugby, match ya rugby kobetama elelo ekomi o te, okuti baanini date wana. Bino nde botala baconcert na bino, banantes, baconcert ya bamarseille ebetama mponi kokuta makambo wana. Toyesi na concert na Lille. Date kolongwa te, ata oloba. Te, olongwa te. Ah, wana mboka na biso ti, yo bike France yaka mboka na biso ti. Komasa na nga mpena afie bengo mpena alobi, ami na nga da France alobi ngai ndule wana, donc nakoza ta so moto ya liboso na koza na molongo. Aye mpasa so ekonda abi naza na moto ya liboso na molongo, ye sa somede ya billet. Masa na nga mpena ye afie bengo, donc na Ridie Bengo balobaki grand jogo oyo abeta na bapetro na baimana, abayi bango bazala déjà wana, baekonda te. Biso tolata brassard, taka bana banda lisusu. Donc eza wana kutu ya kosamba te, mais bachance nini opesa de l'autre côté nde babeta Arena? Banani? Le 26 avril. Basa bana mboka si bon, babeta kaka, babeta na. Babeta kaka to makambo eke bien. Nga naza na, babeta kaka, babeta ti baza bana mboka ti, babeta, tomema motu mo te na mokongo mpo tokatisa ebale. Ok, mais sikoyo ntango olanda mpe na internet, hein, bato bazolobela directeur Edi Badiata, yo ozala mpe déjà pembe na Aigle kala kutu déjà, Aigle na baquartier latin, Edi Badiata bazala, Aigle abandi makambo, Edi Badiata bazala bato bazala pembeni, oyebi mpe mwa histoire yango. Oexplique biso rôle nini mpena oyo directeur Edi Badiata ajouaka na F Victime, ou soit ajouaka pembeni ya artiste Fally Ipupa? Vraiment, na profite napesa ye moko directeur ya marketing Edi Badiata mwa mbote, bondi ya sikoyo na ndenge ya Angola. Bonjour place azali. Vraiment, c'est un gars awa azocontribue mingi na évolution ya Aigle. Donc azocontribue na baconseil ya bien. Yango moni lelo ti tokomi na place oyo, bango bana bavanda na staff wana, ye avanda na staff wana, vraiment mosala esalema bien. Vraiment napesaka ye respect. Parce que bahabitude ebele tokomomona lelo epa Fally achange mo bacomportement ebele, eza po aza pembeni mpe ya Edi Badia. Ndeti bacomportement nini? Osera kala, toyebi ke sera baquartier latino quoi. Babiro mosusu bazalaki wana, ezalaki wana boye, prêtre, il faut ka artillerie ere moko boye, il faut abima, atambolaka trop na babutu, ere moko boye baguerre banini. Donc ye ndenge avanda wana, aya mpena mwa mentalité moko ya bien. Donc président akoma kose respecter, akoma motia na place na ye ya aigle, mingimingi palais, mingimingi boulot, ase focalise na bapolémique te. Wana baconseil directeur Edi Badia. Bapolémique ya tika. Donc Edi Badiata mpenza, staff wana bazotravaille mpenza malamu. Namonaka bamema mwa port ya bien mpenza place. Bamema port ya bien. Olobiki bapolémique, aigle ya tika, mais soki tokomona bato baoleka na internet, soki kaka toza awa, bato bazofingaka bato misusu, balobi eza po directeur Edi Badiata na mwasi na ye Nana Boduga nde batindaka bato bafinga bato bongo. Ye sikoyo olobi ke aigle polémique atika, mais kote boza na bato oyo eza ke Janvier aleki, alobi lobi Janvier azwi visa, yaki place boye. Bon, omoni nde tozala boye, nga azalaka défenseur ya babonne mœurs. Nandimi te vraiment mutu ndenge toza boye, toza baadulte, neti nga mpe na mwa mandefu apembe ebimi, navandi mpena boye, mutu bayesi nga na litoi, tala boye, kele finga mutu boye, vraiment ata baparent nanga place bazala baosepela nango te. Bacomportement bato so baaffichaka, eza bazoaffiche baéducation bauti nango na bapale chez bango. Biso toyeba ndani bon chic bon genre, bofrenge mwa moke banini, mais respect ezalaka mutuel epa na biso. So omoni bango bazoleka ndenge wana, vraiment nayebi te so batindaka bango. Po nga nalekaka a moto atindaka nga te nafinga moto. Oyebi te so batindaka bango? Mais nandimi te ke ndenge nasololaka na bato wana boye, na bacomportement na bango, bakotinda bango bafingaka bato. Mais ozo rassurer biso ke apport ya directeur Edi Badiata na mwasi na ye eza ma très important na vraiment na victime to pembe na aigle. Vraiment grand rôle, bazojouer grand rôle, po soki bango bazalaki wana te, ntango mosusu bamakambo ya kala ezalaka wana, sera balatino babordure, président efa leka beta bordure, président efa leka sala bo. Donc bango baesenga mpena président atya na se, alongola nanu ki biloko wana eyaki ya babanda. Ye moko aloba te, alongola babiloko mosusu, baartillerie, atika baartillerie ko, atika baartillerie, akóma kaka ye moko na grand prêtre mama Nana Ketchup. Atika babiloko wana kala. Donc namona mpenza baya na mwa apport moko ya bien, baya na apport ya bien, mais balautre la nde oyo bazalaka na mwa bagere bamakambo wana banini. Mais ce que nini esalaka ke moto mosusu azalaki bien na artiste Fally Ipupa, ake poto, abaluki nini artiste Fally Ipupa? Est ce que ezali to mosusu ke mpo bazalaki ensemble, ande komonaka na supporter tout, ntango azwi opportunité, occasion emonani, ake poto, amoniki moto mpena koto mabe ezalaka, tika na balukele kaka? Identité, alobaki yango te, abwakaki yango te. Zala mayele, Yuda teka Yesu. Est ce que ndenge na Jésus ni anda otambola na, est ce que anda osala mabe pene epa Yuda? Yuda pene ndenge anda otambola na Jésus, pene Jésus abongoli, Jésus asali bamiracle ebele, pene Juda azalaki wana. Est ce que Yesu asalaka Jésus mabe? Asalaka Yesu, asalaka Juda mabe te. Ozo comprendre? Na lokoso na ye nde Juda akende koteka Yesu. Donc bato ebele, Fally ndenge aza wana, asasomba place na paradis, parce que même na Bible balobi nous serons jugés selon nos œuvres. Fally eza baœuvre bien ebele, aza baœuvre bien ebele, aide famille, bafamille ebele, aide lelo bacamarade ebele baza na bapoto. Babiso tozalaka ai moko, bafrais scolaire ya bana mpe soki aye awa, tofutaka mpe na balaa. Aigle asalaka dia part ya bien, aza na part moko deya na paradis. Ozo comprendre? Oyo babalukelaka ye, album ya liboso afana bakabaki droit chemin. So moto omoni aza kotambola na droit chemin te, akomi kobima na nzela, ifo akima, akokima biso po so tolinga totambola na droit chemin. Soki otali baEdi Badiata, baza na droit chemin, toza bino. Soki otali bajoli yelu, baza na droit chemin, toza na bango. Basuli kauka, banda toza na bango. Bafego la merveille. Donc so omoni motu moko boye asali kaka po adéconner, seke aboya kotambola na droit chemin. Ebo sikoyo ozala wana, apport nini oyo Chibambe azalaki nango pembeni ya Fally Ipupa? Chibambalo? Oh. Tonda oyoka kaka dikapa nda obwaka to Chibambalo, Chibambalo. Yo ozala, nayebi ke Chibambalo mpe ya Bandal, yo ozala na bango ya ntongo. Chibambalo ando jouer rôle nini pembeni ya artiste Fally Ipupa? Azalaki assistant de l'artiste. Assistant? Oui, aza petit frère ya Massa Fally Chibuse, grand prêtre Chibuse Kelenda. Donc bayemba na Fally na New City. Grand frère nini azalaki camarade ya Fally. Azalaki wana assistant de l'artiste. Fally akozala na mwa course moko boye, mon frère edenga asala boye, ede esalanga. Ye mtanda osala bamakambo. Oui, mo bacourse moko, assistant de l'artiste. Ok. Mais ayoki epoto, akimi na ye. Lelo mpe tomoni ye sikoyo na concert ya Héritier Watanabe. Esalaki yo ndenge nini komona image wana, Chibamba mpenza kote? Toyebi ke artiste boye na boye ezalaka mwa boye, mais Chibambalo na nsima Wata, azongi ya ndenge akitambo, akimi Bandali. Bon, Héritier wana mpasa mwana biso ya Bandal. Na veni tala, tozo répété avanda na Maduda, totanga wana balebambe ake pa petit frère ya ve na ye, eza na problème te. Donc Héritier aza petit frère ya Fally. Avanda wana na Bandal, côté okende ntima gogo na Maduda wana, avanda wana otanga na Lebambe, esika baovanda na ezaki odie na église alaka. Na bayoki kitambo après. Baokende kitambo après. Ye atangi na bande, atangi na Lebambe, azalaki wana na donc Maduda wana ezalaki pembeni ya avenue ya Talala, tango diagonale na cabine ya kozala. Kabe atangi na Lebambe, aza petit frère ya Fally. Eza nango normal baza na Chiba. Aki ovanda na ye, aki ovanda na ye epai ya Chiba, aki ovanda na ye epai ya Héritier, aki epai ya petit frère ya Fally ya quartier. Baza kaka Bandalungwa, eza nango mabe te. Nayebisaki oyo tokomi kolobela mwa baconcert. Tomonaki mpe Wata abetaki scène musicale. En tout cas ezalaki ya chei ya kosamba te. Le roi de fra apesaka ye mwinda normal, mais toyei komona so ebeta concert na Bruxelles. Nasi otalaki yango, concert wana eti bapolémique, bavideo etamboli na bandenge nyonso. Babi o remix ya stade ebetamaki kuna na Bruxelles. Yo mpena nayebiki ozalaka franc, même si oteka toujours image ya Aigle. Concert ya Wata na Bruxelles, omonaki yango ndeni? Eloni esimbaki te? Nga vraiment nazoyi te otala concert yango mpe te. Nazali masa moko alakisaki ngango kaka na telefone, natali kaka moke na kaka audio. Ayembi na ye bien, ayembaki ne bien. Atala so ezalaki kaka oyemba. Na oyo ayembaki ne kaka bien, ayembaki ne bien, malgré ayembaki ne bien, amelaki ne mpe mai, ayembaki ne bien. Makambo so kosa bato balandaka biso, nayebisaka oyo eza internet bakosela makambo te. Ayembaki ne mpe bien. Omonaki place Wata yemba, ameli mai? Ayebaki na ye mpe bien, ameli ne mpe mai, eza nango problème te. Donc bato nde balingaka batia biso baconfusion moko boye. Mais est ce que mai ekoma synonyme ya nini? Bon, nakoma na comprendre te. Na Kisasa mai ekomi problème, Kabasele ekweya na mai ekomi problème, moto alobaki nakomela mai te ekomi problème, moto alobaki ameli mai ekomi problème. Donc vraiment nayebi te soki mai esali na mokili oyo. Vraiment nayebi te mai soki eza mabe vraiment. Merci beaucoup, hein. Tomona mpe artiste Fally Ipupa ndenge nini. Tomonaki mpe mwana na ye mpe Ambazi. Ambazi abimi, oyo aza lokola koka mopao, mais depuis mpe Ambazi abimi, azomeka, mais nde etika makambo mpenza eyeki kosimbasimba te. Bato misusu balobi Ambazi azonga ndenge na F Victime. Est ce que oza possible to ndenge? Bon, histoire, omoni histoire ya Bible ya Franc Produit. Ye akendaki na ye, topesi ye bachance ya place azali, apersévérer, asalaka mosala po kotambola mpe ezalaka mwa mpasi, ozongoloma nano malembe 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 malembe. Lelo mpe chance, omoni petit Fally mpe ebeti dikidiki, mpe tosentir mpe mwa elengi. Ozo comprendre, dikidiki ya petit Fally. Petit Fally abimi ala te. Petit Fally abimi na F Victime, abimi na F Victime te. Nga lobi petit Fally oyoki ta dikidiki te? Eyebeta nango partout. Ah oui, abeti dikidiki, eleki bien, eleki vraiment bien. Nasepeli na dikidiki ya petit. Mais Ambazi nde tozolobela sikoyo. Ah bon, asala mosala. Apparemment Aigle azalaka na esengo wana te. Omonaki mwana moko bazali pembeni na ye, ndeti batoni bazalaki banani, tusala alongwe mpe bakabuya nde balongwa, asala mpe nzela mwa malamu. Ndike ezalaka mpena suye na ye te, aye se moto alongwe fa kitaka. Donc biso tolongwi, biso mpe tolongwa ti place touta. To tomonaki tozwi mapapu, tomonaki ah, tozali, tokomi déjà Aigle, toki tosali mosala na biso esimbi. Topesa kaka bachance, tokokanga bango, topesa chance oyo amoni ke akoka koluka nkai akati mpe na ngambo ebale, problème eza te. Makasi kaka na koluka kai, po soki ondimi okota na ebale wana, oza na mwa bwatu na yo, ezalaka na makasi ya koluka nkai. Soki oluki nkai ti okati na ngambo, biso mpena toluka nkai mpena, po biso toba ekonda bangala mpena, donc toluka nkai, tokatisa na ngambo. Mais kasi eloko mosusu bato baoloba, Fally ti sikoyo F Victime ezala toujours groupe d'accompagnement. Dicap nana annonce te orchestre yango ti ezalaka groupe d'accompagnement. D'accompagnement. Parce que nini esalaka ke eloni ebombama na nsima wana, eloni Aigle abatama na nsima wana ke aza na orchestre, ezalaka na groupe d'accompagnement? Bamosusu obiki eza po akosaka bana bato, salaire ezalaka te kuna, obeti kaka concert boye, so esengi mwa 100 100, so esengi 200 200. Bon, problème eza wana, totravaillaka na ndenge ya professionnalisme. So toza mingi professionnel, tolingaka koya na bainnovation moko boye oyo mosusu na kati ya musique congolaise ezala te. So toyaka na tocréaka bastratégie na biso, eza stratégie biso tocréa yango, totambusaka mouvement na biso ndenge wana. Donc totambolaka bongo, tocréa donc stratégie wana. Ezalaka bongo, bokosaka bana bato. Tokosa bango na ndenge nini? Salaire ezalaka te. Lelo tokosa ndenge nini? Neti Emani Macron, tokosa na nini? Ye akóma na boss, omona ndenge aya mpena kingo evimba banini, azalaka na baorchestre mosusu. Ntango azali pa JDT, azalaka bongo te. Lelo ozomona yango, esika vie eza te, bato bakokangama wana te, bacwapa banini. Talaka nga masa na nga Fredi Kazadi, ayebisanga, alobi: "Ah yo vraiment awa mpena na Banda Lemani, ça va." Fredi Kazadi, mon pote, ayebisanga mpo azalaka na Banda, azovivre makambo yango, azopesanga bainformation: "Emani, ça va." So comprendre, donc place oyo mai ezotiola mpenza bien, bisa kolanda place wana. Soki babi ezalaki kote oyo, bamisu balinga bazala wana te, ndenge omona. Baidentité baza kaka ti lelo te. Ndenge omona mpe baatelier baza wana te. Mon vieux directeur artistique, grand frère ya masa na ngai, Eric Liaki, directeur artistique, akozala wana te so. Baza wana. Batango fort. Batango fort. Donc place wana mpena mai mpena ezotiola bien, mbisi fo avanda wana. Nde baza oyo mpo amoniki akomi na ye déjà, akokende. Po amoniki akoki na ye, akenda. Merci. Apesa biso badate oyo ya baconcert oyo boza nango mpena, badate oyo ezaka nyonso ya na novembre awa. Na novembre 22 toza na Lille. Après ça toza Suka nde suka na nani nati bale 30. Oui, toza na Nantes, tobeti. Donc baconcert ezali, tokende baConakry. Donc baconcert eza na ebele, toza na baconcert, biso tozangaka date te. Donc cope na biso yango wana vraiment. Merci. Ndenge na lobelo moko boye, est ce que ezalaka moyen te ke topesaka baconcert ndambo mpo baorchestre mosusu, bamasa mosusu babanda bandule bakatana na bango? Bino moko bopesa badate, bokosa bato, bopesa badate so bobi keloyi bokoya o boanile. Mpo bamasa mosusu babanda bandule. Bamasa mosusu bandale. Eh, babanda bandule mais bakatana, babeta so baconcert te. Te na bamasa mosusu mpe na bandale wana babandaka bandule. Esele oyo mpaka mona bandale. Bakoma na bango baporte parole ya baorchestre mosusu. Donc se bango eza tokokatela bango ata mwa mokokoli ya date, totya bango. Bayebi bino mona nuka boza kwanele baconcert na bino. Tobetana masolo ya Lwanda awa. Oyebi ke Lwanda na biso eza koningana. Eza koningana wa bambula ezoya, ezolekaleka, bambula ezobeta mo, ezoka te banini. Okoki basango le 30 po tolobela nano makambo le 30. Balobi na Lwanda awa actualité eza kokanga le 30, concert na Citadela. Nayebi te, yo moto okoki koinforme nga, nayebi te. Nga mpe naza moto azalaka bainformation mingi ya F victime. Soki oza na information. Na nzela mpena nde otambola, omoni affiche moko te, lona moko boye quelque part ke mise moko boye ya Kongo monene akobeta le 30? Vraiment nazwi vraiment temps te, miko nazali mingi na kati ya kayu, nazwi temps te vraiment. Orchestre moko ebeta awa po biso soki tobeta awa, omona de donc na bana mboka bangolais bandi oyemba deya banzembo basemaine wana, baquartier babetaka bandule, ndenge bandule so nde ebetamaka trop. Babeta baamo, babeta baservice, bazobeta bakalos, babeta bamedei bomedei, bakoma kointerprete yango ntina baportugais. Donc biso tokanga deya Lwanda parce que nayebi te soki orchestre mosusu ya kobeta awa, nayebi te, yo informe ngai. Ferre Gola le Padre akobeta na Lwanda awa, na stade ya Cidadela le 30 novembre oyo nde toza awa. Donc d'ici le 20 déjà bamusiciens bazala awa, groupe ezala na Lwanda. Donc eza bongo, yo soki ozala a na Lwanda awa, concert wana, bachance nini opesa na groupe ya J7 ya Ferre Gola? Baza bacongolais, baza bacongolais, baza koyebeta concert awa, topesi bango kaka chance, babetaka bango, topesi bango chance. Tosala problème na motu te. Biso baadversaire na so bazalaka, baadversaire so bazalaka libanda mboka, na États-Unis. Biso baadversaire baza mingi baaméricain, bapays mosusu. Na Congo toka na adversaire te. Oui, toka na adversaire te, surtout na génération toka na adversaire te. Mpo nayebi vraiment jour mosusu Bevin, salon Bevin oyo ya Lwanda Palanka wana, yebisinga bi niveau Fally aza nango, il faut vraiment bosalaka toujours marketing, bolekaka, bolobaka trop, po motu wana aza motu monene na mboka oyo. Donc motu wana aza motu monene, faut atikaka temps te na Angola. Peuple angolais alingi ye mingi, faut atikaka temps te, ayaka mingi chaque année, ayaka mpo na sud baozela ye, na sud mpena ya Angola bazelaka ye. Bon, na message elekaka mokolo na kolekanisaki salon Bevin na Lwanda, ayebisi nga ke na sud bazozela Fally Ipupa. Ayebi bafanatique, bawayor ya sud, bajoel Libora le silencieux bazolela, baempereur Bosama bazolela na sud, Dr Saja 32 giga, Fondele ya Kisi, Alex Fumuti, Alex Muteba Chila Mwinda. Message oyo na sud ya Angola bazoderange nga mpo na Fally Ipupa. Donc nazotambola na. Baréunion pena basud wana, toyaloka na baprovince lokola. Na sud ya Angola, na Bengela, esika baempereur Bosama, bajules Valenquer bazeyebisengaki moyen soki ekozala Fally kende obeta na sud na yo. Nasengi epai ya Adolphe Muteba Chila Mwinda, nasengi epai ya Dr Sacha 32 giga, nasengi epai ya Alex Fumusi, Serge Tata Kibokolo, boyoka message ya sud ya Angola, bazotungisa trop Bengela, bazotungisa trop. Donc cette fois-ci soki Aigle oya akepe obeta na province. Oui, bazosenga fort, bazosenga mpo oza le seul musicien moto akobeta na sud kuna. Ye moto abandaka kaka makambo yango vraiment. Makambo yango babi Lwanda nano eya bino ndongo. Lelo mpena nalingaki nde nalobaki, nalingaki mpenza tolobela lobela lobela, mais naosentir etangi makila Aigle ekota, ozoboya kofungola baangle bato mosusu. Toyebi bavieux Bailo, mais oleki yango kaka mwa likolo. Vieux Bailo Bataclan mpenza kitombene etanke capitaine na bawario, coup de chapeau na vieux na so Bailo Kanto. Donc ye abeta banzembo ya danger, baorphelin, baipo, banini, vieux wana respect mpenza. Est ce que lelo mpo moto abeta na grande salle na Poto, il faut azalaka na album au marché? Album fait sur le marché to mutu pa kobetani na poto na ba œuvre ka oyo asala nde Papa Chéri alobaka œuvre. Oui, okobeta no concert na poto sans album, mais Yango tomoni lo fe bayelo asali. Sans album na marché, concert avie eleki bien. Neti babiso nde toza boye, neti babiso nde toza boye, tokoya boye, tobeti concert moma plein, tointerpréter so nzembo ya motu te, ke yo te Michael Jackson chante, Lionel Richie te. Banzembo na biso moko ya ba trois chemin, tokobeta, bato bakoyemba, tokobeta banzembo ya tokos, bato bakoyemba. Oyo misai nabetaka concert na poto. Eza baconcert. Oyo abeta nzembo ya bato. Poza baconcert mosusu boye boye boye, mona mise mo boye akoyemba na nzembo ya beti bato. Concert ya nani? Wata abeti na mikili, abeti banzembo na ye, ala banzembo ebele. Eza oyoki, eza bandulise mosusu aye boye, abisi mpe album, banzembo bato bayebi yango te. Moko ye na concert obandi obeta banzembo bato. Kasi te ya radio te to. Obeta banzembo ya bavie na biso ya kala, obandi obeta banzembo bato ya kala. Biso tokoya concert boye, tobetisa album na marché, tobeti banzembo oyo ya biso, baœuvre oyo ya biso, ya mutu te. Ke ozo interpréter nzembo ya mutu boye, po bamisie mosusu bamo interpréter banzembo ya bato, babeti nango concert. Ozo comprendre? Mais biso te. Babi neti mpe bafani mpe da batoni formule 7, toyebi te eske album mosusu eza. Kuna sanduku eza ti. Donc Aigle, malgré tomona baconcert, mais ndeti kaka okotaka mpe mwa studio, azobetaka betaka. Biso nde eza boye, tosenga déjà yango ke combat cage. Bazwi biso na bandulisi ya mosusu ya mboka oyo ya bagénération wana, bakangi biso na kati ya basale, bakangi biso na kati ya basale moko, tondobisa moko na guitare, moto akota te, mpo bakoyo biso donki mona so batielo mwa katonton moso ayebi biso likambo na litoi, rien, guitare, tobandi baimprovisation, bachant, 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 bachant. Biso tokobeta 30 chant, mais bamisusu esengaka ye moto akota, adonki, atieli mwa katonto eta, tobeta babilt, atie mwa katonto, bozwa elan. Ese mwa ngomba. Ese mwa ngomba, bozwa elan po ototola. Rien, biso rien. Biso donc bagage eza ebele, donc na bagage kuna eza ebele. Merci beaucoup, hein, na kolinga mpona toshite wana, opesa programme, hein, bawarrior nyonso na ndenge ya Lwanda, retrouvaille ezalaka wapi, bozobongisa nini, makambo eyeke ndenge nini, opesi adresse kote nini bato bazokutana, hein, na bastaff ya bino nyonso, place bozalaka, bajour ya baréunion ezalaka ndenge nini. Après toleka biso basalutation, tosisa na biso. Bon, na ndenge ya Lwanda awa, ngai nakoma nazotambola trop. Bawarrior bazobengisa ngai na Congolaise. Nakendaki na Congolaise na epai ya Nati Balambo VIP, kuna mpe baréunion bawarrior ezalaka na Congolaise. Nakendaki epai na ye wana mpe, mwana Bandala aza warrior, Nati Balambo VIP. Nakendaki réunion moko kuna, bayambaki nga bien, naliaki, namelaki, etaki capitaine ya bawarrior. Na Kalemba Doge, Nixon Longangu, papa na Grakson, na Pati Bukila, bafandisaki ngai na GB Lukusa wana, staff ya Kalemba Doge. Bayambaka yo. Bayambaka, yambaka ngai, bazwaka bainformation mouvement nde tobongisaka mokolo Aigle akoya awa, nde toyamba ye. Na Kalemba Doge lisusu, na wenza Pepe, epa Christian Barin, mosombi ya baplaka ya batelefone, ntangisaka batechnicien, ye mpe abengisaka ngai, navandaka, nasolaka mpe na bato ya wenze. Yo tambola. Nazotambola tambola etake capitaine, nazotambola tambola etake capitaine. Donc naza na Kalemba Doge, nakendaka epai ya Christian Barin kuna na Kalemba Doge, na Pepe, mosombi ya baplaka ya batelefone, nazalaki na réunion kuna, nakendaki kuna. GB Lukusa ayebengisi nga na Amor Page. Na ile mpe lisusu. Na ile ya sikoyo kuna nde nao nake te, kuna nde baozelanga, batie na batapis rouge. Irene Tsona, mokonzi ya Kabelo, ye mpe abi déjà naozela yo mpo tovanda bawayo na solo, mpo ngai naza capitaine, babengisaka ngai partout naleka, bayambaka ngai. Merci beaucoup, apesa basalutation na yo na bato nyonso basepelaka na yo. Toyebi ke yo tozwaka yo mpena, donc tomona so boanile badate wana, tokoluka oso po tosolola. Te, tokoanile te, tokoanile te. Wana cope na biso, biso El Trophée, El Messi, El Trophée, El Messi, El Prof, mokolo ndule, mokolo cope Aigle. Donc yaye nano yango, coup de chapeau, faire garder la merveille, nabosani te. Nayopesa so mbote epai ya Ridi Ebengo, grand jogo abetabeta, Gi Ebengo, bosani te, famille mobimba nde baza na mbote. Blandi Longangu, grande sœur propre, Patricia Longangu, Nixon Longangu, papa na Grakson, na yo moko, yo oyebi moto wana, tokokobosana ye te. Yo oyebi atiaka mbongo na atiaka voiture mpona akende émission. Salon Beville na Lwanda, mokonzi ya bawarrior wana apalaka. Donc vraiment coup de chapeau na bango. C'est ingénieur ye moko Ngina Mao, donc Patrick Mulumba, place aza, coup de chapeau, chasseur d'image. Merci beaucoup, hein. Merci vraiment. Toyebi ke tokozwa oyo lisusu ntango tomona baconcert eleki, tokozwa oyo soki toya kolobela. Merci na bino bato oyo bozalaki bongo derrière ba devant ba TV na bino, devant baordinateur, devant batelefone mpona kolanda biso. Balobi Gemidor TV, l'église au milieu du village, tozalaka na biso bato ya bato te, kaka nde tolobaka, toza wana mpenza partout. O bato ya bavillageois ya Maestro Fabricas, en tout cas. Bengi biso, tokokutana. Oyo bato ya Robino, bobengi biso, tokokutana. Topesi mbote na bino nyonso. Napesi mbote bongo na Pati Bukila, topesi bambote ebele. Moko ya bafans bakotaka, bakomantaka, esala kitoko. Nixon Longango mpe topesi yo bambote ebele. En tout cas, merci hein, na boss Deo Nzinga, merci na Mabita. Vraiment, boss Deo Nzinga, na omona ye mokolo nini? Kolo wa image ya kitoko boye, vraiment, hein? Zala no calme, omona ye. Ah, boss Deo Nzinga, ye pene fa kota na masolo na biso, hein? Saba warrior. Ye fa kota te, ye fa kota mutu na makambo oyo, vraiment. Poli ye so babwaki ye mpe, babwaki pa warrior, pa ye Fally Ipupa. Moto abwaka bato bien ye wana. Merci beaucoup, hein. Ozwa no chance okutana na Jésus, hein. Celui qui a vu le fils a vu le père, il y a problème te. Merci na boss de Nzinga, merci na Mabita, hein, Mabita Nzinga, en tout cas. Merci, hein, na papa Fai, Fai Masamba. Topesi no mbote ebele. Merci na biso nyonso. Restez toujours connectés, branchés sur Gemidor TV. Balobi ya bien zali. Bye bye. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Gemidor. Oh. L'initiateur, c'était Yontinga. Akanga Masolo. La chaîne par excellence.